mbote na balandi nyonso ya émission na bino Tobela avec le pape Ezian Poto Almeida, autrement dit le mystérieux de Balobaka. Congo Succès TV ya lelo eza spécial. Ndenge kama mopandisa nganu na misala ko yambela bino basali na nzambe. Lelo naza na église Temple de la Foi ya papa na nga pasteur Moïse Kamash. Ngai na bino nde lelo tokoteyama elongo na yebite nzambe abombaki nini pona ngai na bino lelo. Mon réalisateur soza d'accord na ngai olakisa biso papa bato na papa mona ke lelo nazala maboko ya papa. Bonjour papa. Bonjour. Na yebite lelo Congo Succès TV toye kotala na Temple de la Foi na yebite esengo ezani. Esengo d'abord yali que nzambe azolokumu toza bomoi nzambe azolokumu que ezali yo moto azali responsable ya chaîne oyo ezali lipamboli na sepeli makasi ndenge oza na occupation ozopanza sango nzambe azolokumu. Merci beaucoup nzambe azolokumu nzambe apambola pe mo boss Paulin Masamba ndenge ozosala ba effort que chaîne au Congo Succès TV ezala ezali pamboli na ngai kozala cordon ya chaîne le kwa Congo Succès TV mo chaîne monene papa na yebite ba bazolanda biso lelo na yebite bombelaki ba na nzambe ni comme ça na ngai na bango toteyama maloba e papa. Ok, natondi bino mingi nabongisaki mwa liloba moke na mbulu ya nzambe. Titre na yango renouvellement des alliances méchantes. Renouvellement des alliances méchantes. Elingi kwa bana mokabusa lingala boye isi ya motu ya sika longwa na boyokani ya bakoko na biso. Nalobi bongo kwani nalingi kolakisa na lisungi ya nzambe epai ya bana nzambe nyonso na tango akomi mondimi ya Yesu Mesiya tango yo ondimi ye lokokolo mpe mobikisi na yo kolandana na makomi ya nzambe na Biblia na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 elobi ke moto wana ayeba na Yesu akomi ekelamu ya sika makambo nyonso akala esi elekani tala makambo nyonso ekomi ya sika me mpo ya nini koluka moto ayesa boyokani na ye na nzambe ya sika liboso ya boyokani to na pluriel boyokani ebele na bakoko kolandana na makomi nalingi totanga mwa moke Esaïe 28 verset 14 à 19. Écoutez donc la parole de l'Éternel, mon cœur, vous qui dominez sur ce peuple de Jérusalem. Vous dites, nous avons fait une alliance avec la mort. Nous avons fait un pacte avec le séjour des morts. Quand le fléau débordé passera, il ne vous atteindra pas. Il ne nous atteindra pas. Car nous avons la fausseté pour refuge et le mensonge pour abri. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'ai mis pour fondement en Sion une pierre éprouvée, une pierre angulaire de prix, solidement posée. Celui qui la prendra pour appui n'aura point hâte de fuir. Je ferai de la droiture une règle et de la justice un niveau. Et la grêle emportera le refuge de la fausseté et les eaux inonderont l'abri du mensonge. Votre alliance avec la mort sera détruite. Votre pacte avec le séjour des morts ne subsistera pas. Quand le fléau débordé passera, vous serez par lui foulé aux pieds.
chaque fois qu'il passera, il saisira, car il passera tout le matin, le jour et la nuit, et son bruit se donnera l'épouvante. Ok, ezalima mulai, mais na mukuse la kisibo. Na tank motoye pa na Yesu. Na se ya vi na ye. Ezali na biloko to bengi na lopoto alliance to boyokani. Parce que liboso aya na boyokani ya Yesu. Boyokani mususu ebandaki kosala na boboyi na ye. Yango wana na tango moto aye epa nzambe esengeli ye a se renouveler na ba alliance wana, c'est-à-dire andima liloba oyo etali alliance. Kolandana na passage to tangi bana Israël basaki na Jérusalem, mais basaki na boum ya ba Babylonien, et ba Babylonien basaki ko seka bango. Po bayebaki ko nyonso mapambo ezalaki koya pona bana Israël. Batu ya Babylone basaki ko récupérer yango à cause ya ba alliance oyo basaki nango na bana Israël lokola basaki bango na boumbu. Mais nzambe alobi na kati ya sio atie libanga moko ya tala oyo akote na likolo ya libanga wana akokima mbango te et que ya sa tindi liloba na yo na ba moqueur ba onyesu basekaka bana nzambe ba onyesu baseka bana Israël ya tindeleki bango liloba alobi que makambo wana esili alliance na bino wana ekosimba lisusu te yango wana tomemi liloba oyo bana nzambe bele bakangami na ba alliance ya mabe bayebi te que bazomona pasi atako bandema Yesu mais baza na ba alliance na diable na liwa na enfer bajene sa enfer bamonelaka bango mais ndenge ozoka liloba oyo ndima yango que nzambe atindelo sikoyo liloba il faut ndenge tobanda ngala na biso kisasa obwakisa bato nyonso basekaka o na nkuku bao nyonso basekaka o na sese wana milimo mabe nyonso bamonelaka babebisaka makambo na yo yo ndima liloba oyo ya korenouveler alliance awa eyeli yo yango wana soki bana Israeli il fallait bakangolama na ba alliance méchante boni biso bato oyo toza bato ya bikolo avant toyepa epa na Yesu tozaki na banzambe misusu moko na moko selon ekolo na ye selon clan na bango selon libota na bango bamosusu basambela banzambe ya mpungu bamoloba neti ekolo na ngai bango bakosambela nzambe ya nzolo ya bakisi basusu oyo bakobomela bakoko soki babomi soso bango baboyi makila na Yesu bandimi makila ya soso soki mbwa aye kolia kama musini muke na kama fufu muke oyo bakabeli bakoko na bangwana nde bandimi ke nzambe ayoki losambo na bango na tango moto ayepa na Yesu okoyamba Yesu lokolo mpe mobikisi eza malamu mais biloko wana tant que yo ondimi liloba oyo te tant que se renouveler te biloko wana ekobanda kotungisaka yo na sese wana tala mpe bana Israël nzambe atindeli bango liloba oyo na ntango ya Ancien Testament alobi libanga ya talo soki moto atelemi liko akokima mbango te mais wana ezaki elilingi ya biloko il fallait eya lelo biso toza na Yesu na nzela makila na ye aye na alliance ya sika il faut moto a comprendre bwani ya nzambe a renoncer a boyi na balliance nyonso ya bakoko na ye nyonso ya mabe et puis atatoli na monoko na ye andimi alliance ya sika boyokani ya sika na Yesu tika totanga moke awa na Luc chapitre 22 verset 19 et 20. Il y a le boyer, Zamba le boyer. Ensuite, c'est Jésus, prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit et le leur donna en disant: ceci est mon corps qui est donné pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. Il prit de même
la coupe après le souper et la leur donna en disant, cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang qui est répandue pour vous. Bande konanga, l'idée oyo est fondamental pour la mananzambe nyonso andimeli Yesu, mais nanosa a renoncer à l'alliance, il y a pas qu'on a été, il y a ma bête, il y a une anxiété à baninga. Pour cause d'influence à l'alliance ma bé. Et il faut yo yé bayango, on dit maliloba on zamba tindelio, on renonce à l'alliance à Kala et on affirme, puis on confirme appartenance à Yesu, puis bondi misaminao le koloya boyo kanyesi yamakila na Yesu. Awa Yesu azuko makambo oyo na mboka oyo ponama na Nzambe Israël. Ce qui Israël bango bako renouveler ba alliance. Boni biso nyonso awa tozaki na nzoto bana Israël te tozabana Israël na kondima ya Abraham. Boni biso il faut renouveler ba alliance. Yango wana ndima liloba oyo tale lisusu na Exode chapitre 20. Nous avons l'obéi makambo oyo, il y a malédiction de génération. N'attends pas une alliance méchante et coach des ordres pour banzambe ya lokuta ba démon. Leur mon ensemble de liboso ya tata na ina kombo na Yesu. Banzambe oyo ya alliance mabe bango pe bakenda. Tala niti ekolo ngana malamu oya balubo eza ekolo na ngai. Awa balobi alliance sika eza signé na makila na Yesu. Mais bango na bokoko baboyi makila na Yesu bako salela makila ya soso ko sauver mutu ndenge nini mutu yende mutu azoboko na soso. Donc na alliance wana na sima makila ya soso wana banzambe ya ba démon ekotisi batu wana bandimeli biloko wana na bakitani na bango na boyokani na liwa na enfer ko kama te yo ko benga mwana na Nzambe mema kama mususu mwaka ikendaka liboso te résistance za wana oyebaka te comment leur kendaka liboso Nzambe okendaka na banzambe mususu ekangami nayo na nzela ya ba alliance mabe ata okota te mais na nzela ba koko na yo yango na Exode balobi à partir du verset 1 balobi alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Et tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne le serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité de pain sur les enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Alléluia. Natang siko yoza balias mabe. Oye lisiko liboso Nzambe. Na banzambe mususu wana bazolanda yo. Oza sebila keli abakoko na yo ata yo moko gomemeleki banzambe wana. Yango il faut comprendre le message koyo. Atako yamba Yesu kokolo pe bobikisi maintenant yamba liloba oyo ndima yango salela yango pour renouveler ba alliance pour renoncer na ba malédiction bila kelim oboye yo moko tatola na monoko na yo o tatoli ke na boy bila kelima be wana na boy bila kelima be ya ba koko nanga et que ngai sikoyo na tatoli ke ngai na kangami na Yesu na ndimi alliance na ya makila ya kufeka ngana ngomba ngoloko asekwa meme biloko nyonso na lilita etikali kuna ye azongi amemenga pe esika ya avandi lelo ondimi alliance ya makila na Yesu
bongo fondation na yo ezala makasi soki nano sali renouvellement wana te ozali kana fondation ya mabe po Yesu alobaki que alobaki na Pierre na tant que Pierre a reconnaîtra ki Yesu le fils du Dieu vivant mwana ya Nzambe abomoyi Yesu alobaki na ye nini wana na Matthieu chapitre 16 verset 18. Et moi je te dis, c'est Jésus qui parle, que tu es Pierre et sur ce roc je bâtirai mon église et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Oyoki lisusu que séjour des morts wana ezongeli awa soki nanu obongisi fondation na yo otongi likolo ya libanga oyo ezali Yesu mwana Nzambe abomoyi te omoni que même na Ancien Testament oyo ezalaki elilingi ya biloko ekoya na Esaïe 28 esika totangi wana ibalobi que j'ai mis en Sion une pierre précieuse, pierre sur le fondement. Celui qui la prend pour appui n'aura pas hâte de fuir. Donc ezali ka Yesu mwana. Maintenant il faut ndima liloba et il faut renoncer na balance mabe oyo eza abomoyi na yo au renoncer na malédiction à bakoko na yo au affirmer pe au confirmer Yesu za nkolo na yo ondimi alliance ya makila na ye et na juste na tangu le bane koti na motema na yo yeba ndeko wana sikoyo base na yo eza makasi madusu nyonso oyo eza bikuke ya lifelo nyonso ekangami okotonga vi na yo et okende liboso car oza na base solide. Merci. Merci beaucoup. Bandeko to teami bomoso na vandi kimia vraiment boy donc papa a bimisi onyo so bimisa place boza et komeli bino mais tout désannoncer le message sur émission sur le Sili. Merci na boss problème Samba. Merci na technicien, merci bandeko nyoso sama bona na Congo Succès TV plutôt Ange Konono ba Patima Tebu ba Gauthier Monter na biso bino nyoso bo pa moi mi lokwa zo sa musala ya Nzambe mais papa émission na biso esili mais ba oyo ba termi na nzela ya itando bazolanda biso soki balingi baya opesa bango temple de la foi eza wapi opesa bango adresse tout complet bakolinga baya koyoka balega bapase na bakiti se pasaka ndenge mpo baprogramme tu ici. Ok, merci mingi kwa na chaîne na biso, merci na yo, merci na réalisateur na biso Mosali Nzambe. Donc biso église na biso est située na avenue du commerce na commune ya Gombe na ville ya Kisasa. Donc na commerce toza na isiko tobengi toza en étage ezaka moko c'est-à-dire des chaussées toza na étage biso za likolo na ba galerie eza ebele biso za kati ya galerie babengi galerie du grand marché oyo ezali face à face na galerie oyo epa wapi ndako oyo etekaka bilamba ebani makasi bizu biso toza galerie du grand marché eza pembeni ya bizu ndako magasin wana munene bizu tolobaka en face ya maison tobengi ya DGI oyo ya ba impôt numéro na biso ezali 081 70 68 618 na répété pour na bolamu malamu oyoki malamu 088 ou bien bao baza libande ya mboka et aller plus 243 ou 00 243 81 70 68 618. Bakit sa biso ezala bajo. Ok, toza un programme oyo bokomona na pancarte wana oyo ezali na kati ya église ya Temple de la Foi eza quand même modifié. Mikolo oyo toza na culte mardi, mercredi, jeudi de 17h à 19h. Chaque mercredi, chaque jeudi, chaque vendredi de 17h à 19h. Et que chaque dimanche
adorons l'Éternel dimanche de 8h à 11h. Programme n'a répété le au courant de la semaine, à 2h et à culte mercredi, jeudi, vendredi. Dimanche, culte moko de 8h à 11h. Dans la église, temple de la foi. Numéro de Peshuana, les numéro, il y a pasteur, Oko Benga, ce que l'on conseille conseil, rencontre. Merci. Merci beaucoup bana nzambe tout le pamba mi commentaire ça ça te ezaki première participation ya émission en version ya lingala besoin mo pina ba version ya langue mosusu. OK, merci. Tokutani na mikolo ya